Les amis TV abisso mokoe. Les amis TV abisso mokoe. Image qualité ndeboye. Les amis TV abisso mokoe. Image kitoko ndeboye. Les amis TV abisso mokoe. Image ezanga likwanza. Les amis TV abisso mokoe. Botala ba film botala onyo. Les amis TV abisso mokoe. Bofinga batonga botonga. Les amis TV abisso mokoe. Image qualité sans boye. Les amis TV abisso mokoe. Le banda boni. Yo fina les amis. Les amis c'est kitoko. Ils ont une image à qualité. Image ezanga likwanza. Le banda boni. Yo fina les amis. Les amis c'est kitoko. Ils ont une image à qualité. Image ezanga likwanza. Les amis TV abisso mokoe. Mbote bonjour na balandi na biso ya les amis TV ba gros bisous na bino nyos na ba internet nyos bo misana kolanda le rendez-vous ezali présenté par Maracuja la métisse noire veut dire moi si ya mokuse na makambo ya milai kaka ndina lobaka. Merci à toi mon boss et papi Mokoto depuis France président Matungi talaka boss solo la bien vraiment merci na ba peine na bino ba remarque ba félicitations vraiment tozawana pona bino babi les amis TV obitika ka les amis TV nde okozwa ba émission o les rendez-vous okozwa ba mythologie okozwa ba film ba gag ba série télévisée émission politique sport nyonso awana les amis TV balobi ko zappé te ko yenga te na les amis TV nde kozwa oyo émission amino les rendez-vous yé lisusu avec Maracuja balobi bo s'abonner ebele massivement na les amis TV Piro Malanda mokonja ba théoriste na kati Bruxelles on est là lelo Maracuja mbeno artiste comédien munene ya mboko ya RDC asala kombo Beni ngana yebe na kombo ya Beni obino bobenga kaye monde entier iskana so botala kaye bobenga kaye na kombo ya Dibal to yambie vraiment lelo to ko paja nteke longo na yende bosengaki kaka ndenga nazo kokisa ba posa na bino voilà bonjour Beni bonjour Maracuja boni santé pepe na grâce à Nzambe boni musala musala mkimkira na grâce à Nzambe. Ok, merci Beni. Obabengi Dibal, abi mke na grâce à Nzambe vraiment. Aza wana na yebi ke boye beli na ba façon moko mais oyo aza vraiment Beni sikoyo na temps auto solo na ye. Aza Beni, aza na Dibal te mais bo zappé te bo zala wana parce que to solo ka moi muke e bo joyer sikoyo na ndenge ya ki Dibal. Alors c'est le blog bo sepela parce que ya message ko sepela sabino ye a message ko kokisa kaka ba posa na bino Beni Nadia Vanette Bindanda landu na Belgique Dibal ye yo bota pena face ana beauté ana beauté penze Beni Beni ndeni no salaka ke okoma Dibal. Ouais, merci d'abord Maracuja. Merci na ba fan tout botala ngai. Ndeka Maracuja lobi bo sapete botala émission tina suka bo mona ki Dibal o bolinga na kotsa na kati émission. Vraiment donc théâtre ça ba façon belle. Moni biso toto sa théâtre to lana mo lokolo ya mikolo. Ba mayela mikolo na 500 mais na luka yi façon na bi maman na style na moko. Ndenge ba comédie belé na modewa ya na style na lia fufu pulula ya mo style ki zengi ba miso alanda donc bablo mabongo na tala siko na bité funa beta style mo boy o comédie mo ta ko koluka adapter en facile moni même si ba leki na biso belo ba ça ba succès mikolo ba sili pour nini ba pesa ka style mo boy o za parmi ba émotion ya théâtre azu émotion mo théâtre comme son style ko jouer et ça facile monyo so sala ngo mais nga ki di bal po meka ngo fon o ya pa na nga ba petit nini ba sala lelo ba suki banani bon na signe respect na kotanga ba komona monter parce que baza pena ba fan na bango moni vérité comme mabe même tina lobi ba boy ba tu vas comprendre que baza ba émotion la théâtre de la émotion tout ça dans la plaie la tristesse la joie la plaie la tristesse la joie dans la colère est-ce que oui a joie émotion moko a comme son style na théâtre donc si na le bout d'avoir va comprendre bah si la pour nini bon so ngabi bali on pour copier on faut ya pa nga na pena le ke bele ba ya pa nga na relax ba ngo déjà ma passe yo na ya nga ma style wana nzima école de Dibal oui donc nzima ngai même baby ça on a ça
pour nasekisa bato nasepelisa bato bato biso mpe balinga yango te so bamonga nango mais Dibala ozala bien zanoka boye mpo merci mais oui mais ata mpe nalobaki je suis l'homme le plus beau du monde boga apika bongo mondele okóma vraiment bato ayimaka kudia zwa ye nanu boye zwa ye vraiment normal nde azalaka beni nkombo na yo babotela ye beni nakidibali nanu te mais oza boga bon eza mosala ntango tobenga yango openga ide oke na joue nasala émission normal boye namonki naboyaki parce que ngai alingaka boye te ngai alingaka bato bayebaka elongi wana ke yanga bongo naza na bato ebimisu tosolana mondisi film mo boye tosolani à Paris Ritz Panzu ta tosolani ebandela ebisanga binanga nayoki somo namoni somo wagori mais ta tosolani appel vidéo bon ezalaka bon mosala yango nde elakisaka artiste yango nta babengi oza artiste eza moto donc elakisa badimension batala moi kozwa personnage oyo eza yo te mpona minitio boye soki personnage nanga ya Dibala na beni osangisi yango mwa différence na kati donc c'est ça. Est-ce que Dibala moi rappelle mki esala biso bien na balandi na biso oyo bazolanda biso Dibala awuti wapi abandi wapi nani nde abimisa lelo mpo Dibala yebana Dibala awuti na sélection bagrand baartiste oyo bomona lelo na Congo ntango ozomona modelo Batista Mayonnaise Duce babani nzela maona Dibala cela veut dire quoi Duce modelo Batista Mayonnaise baki pa muta masebe balongo baki sala Académie des Stars na Académie des Stars Duce yaki fondateur modelo yaki président Académie des Stars président yaki modelo bapanzango baye fait de l'amour so na bi bato bani nzela mo cela veut dire quoi bango bana ko tete ça tete liboso na mais pour bato ya poto baye babango ba film mo basala ya poto vie peut changer bango ngazala na bango ngana kuta ba fena basala ba bloko ya poto te bato baye bi bango te ba fe ba fana ba ndako ba tata na bango na ba mama na bango ngadi balta na ye bana nyo ba fana ba ndako tata ba mama ba ba fena nga siko excusez-moi bana loba miso to sa na yo na milobi na bato botala ngai nazala muta vérité vie na nga vivre bongo bakoka pa okosa te nga nazala muta vérité naloba vérité ya likambo oyo déranger alimbisanga mpasi ya vérité mpo nga nakoka okosa te babi bavie na ngai Duce modelo Batista Mayonnaise tana ye fait de l'amour nakuta bango na bandako ya batata na bango na bamama na bango eza kofinga te batata na bamama c'est venu papa boti bango na mama boti bango baza baartiste ke na bafaçon ndenge vie changer biso nyonso beto susu bandako bango nanu bazwaki eloko te ezalaki na vie ebandeli nanu cela veut dire ke bazali nanu eloko te na poto nga Dibala nazalaka na bango tobundi na bave ntango naza na bango naki mpena mokuse baartiste mpe ebele misu lelo bakoma baprésident baki na groupe yanga bapesa bango barépétition bon baza ebele mena ntango eloka mibale Géri na Muscador Matondo Géri Matondo bana opesa répétition na Muscador te kopesa mutu répétition eza te koleki mutu toyeba yango ezaka grâce ezalaki ka grâce bave so bake tournage batiki biso na rep te bon na bino nyonso te namoni na bino nyonso mutu akoki kopesa baninga répétition ekoki kozala kaka Dibala pesa répétition mais bakoki kopesa bango mais eza teke nalekaki bango bon nazala na bango wana eza 2005 iso no abeta 2005 naki mokuse batapoto misu bayebi nga nasala batheatre misusu bazibula meso babwati noir soka milanda yipesa mokuse me nakoli nalongo wana mbala moko nakei na meseridi ya kasongo na 2009 mpasi nango okuta bamatuza matuza nakuta ye pale tant na bi pali cela veut dire tout ça ça c'est non ba tapoto ba na kuta pali so bi pali cela veut dire ko ba yebi ete asa eloko te na poto na komata film moko te JD JD président JD Lou après ça président mitu respecta kai c'est yo wana azalaki eloko te cela veut dire que sala na film moko te poto ba artiste belé ba sala même pas eloko moko ngata Dibala na yenda bon masolo baba biloko poani pona la sabatuke dimension place au niveau nga masa pour ni ba situation ngai donc ça veut dire que ba nyonso nga kuta ba mo ba sala ba succès ba sala makambo ba kuta ba na ba zaki loko te to comme ba koma eloko na misu na ngai matuza tiaki to premier c'est na sala film ka zibula meso wana asala kezaki ya prince to producteur na bo 5 producteur na yaki mama ba jibe wa wera ba kofi ba meje 30 nga jaki sko bureau ya fali mutajua kango JD mutajua ki fere manyo
venanga matete nanu 2 minutes 2 minutes waza grand frère na ngai ya matete imda jouer faire to sali bango to vana bango si to koma ba 2011 na longo na bango bakie pa sai fiston sai bakie kuta fiston sai aza eloko ya zaki eloko sai ki eloko sai na bakar na fait patron to ya ba répétition to répéter pas moi ça fallait c'est des chefs fashion et ça bandal to ya on a répété la sai soit transport c'était un boss c'est na zuba mayele belé pas ça c'est l'homme à bénéficiaire moi tant on pas ça na yé pas la die sobé place na ya qui peut pas la die sobé na komi lelo na koma lendi na jouer la die sobé ça raté mardi na répiboué na jouer le mois pasteur président la die sobé ça quitté mardi na répétition ba yé abisina pesi tellement jouer le joueur pasteur donc c'est ba ça qui ba chef ba commissaire message na jouer ngo mercredi à Tunis ngai dimanche l'équipe la TV tala ki dimanche la TV ya on a ce que biso to ba chancer na vie mère na ngai ma kuja na précipiter la parole excusez nga pour na loba trop parce que na pour ça transmettre un message na ba to tala ba merci tant ce qu'on a eu pour moi qui n'a chance na ça une semaine à pamba lundi na ngosu sur ya na repi la dit ce basi contrat publicité tindindi ya ni doni tripas ba ici la dit ce babi pour na 2 personnes dans groupe na yo otambola na ba appareil na mesa qui ba photo ba fani ba photo bah c'est pour mettre 2 personnes ya pamba otambola na bango la vie esobe to akebele ba samba bazala ki ba misho bazala ki ba piko bazala ki bango nyonso ba poni ngana papa oko la vie esobe aponi biso mbale to sala spectacle wana mère na ngai na yebi ke yo yebi na mama théâtre ezaka mama soni te photo na papa oko apesa la vie esobe on a des nga micro yebi micro donc question réponse voilà. Ok, merci Dibal. Tout le monde a photo. Balandi les amis, tu peux avoir une photo. Ok, oui, on l'a vérité bien sûr. Mais au moment où le président l'a dit, il a sélectionné qui yo. Amona ki ozana nuble na makambi ya mbongo muyango mwana azwa ki aboye kuzoba samba na ba misho wana nyoso parce que bango ba yebi déjà makambi ya mbongo tron. Omoni yango te. Merci, autant question bien mais question doit répondre na bon, non répondons à 2 étapes. Première étape, poser la vie sobo yolo bawana. 1, un patron. Moni mbongo ana tino mela mutu mbongo te parce que ya kabela da batumbongo. Micho, deuxième page non répondre. Non répondre à 3 pages. Deuxième page non. Micho Samba, bango tout en sotanga nako, baza elo côté des fois dans mokili, des fois Congo, des fois président la dit sobe. Président la dit sobe ko pesa bon te ba droit déclaré te ba la place au kendete. Pour so longo lisi boy ba loko ça la te ba sili. Après venir Samba longo ki azongi. On a kati wana. Pour 3e étape question ni do ni tripas contrat wana. Fallait la dit sobe mtafuta biso. La dit sobe signé contrat en tant que président par. Ba bisi luka 2 personnes ba soda o ba ko compagnie na comédie. Na groupe il y aura plus de 100 personnes, il y aura 175 qui n'a été sur monsieur balongo pour déplacer longo 175 mais poni ka ngana portance bo 175 mais poni ngana papa oko to ke notre sinon contrat ndenge na biso président la biso bikuta tout na biso côté bozu combien mais jour nous sommes dans le spectacle a foutre la biso pe ba transport et yo to pesa so ba transport mais bon biso zo ki pe ya ke belé na ndenge na biso pa yeba ki honte mais na bi ke ya yeba ka te président mais tout na biso honte donc jamais président la dit sur le niveau barango ba ko artiste mo bona sentiment soit yo ça non ça c'est comme un implice Jacques Bosoma. Ok, merci Dibal. Ndaka ande na bisem no ke bo zapete tuza wana vraiment na les amis TV na émission na mino les rendez-vous vraiment bo zapete bo zala wana donc Dibal awaza beni na olinga ke bo mona esikoyo na ki Dibal na ye akosekisa bino kaka ndenga mesana asala biso mo eloko moko donc Dibal Beni ana bengo Beni be Dibal Beni donc tout monde sko na ki Dibal bo zapete bo zala wana à suivre. Bonjour tout le monde, bonjour so bozo tala ngai comment na ngeza Dibal Angola naloba na za kitoko nalonga linesi botala nga sope na za kitoko ango pe ya solo
na kitoko boga makambo nyonso osala ebimaka kitoko botalanga bien ata na oseka elobi na ngai ebimaka kitoko ata na olela elobi na ngai ebimaka kitoko elonga bimaka kitoko bon mpona bote bango eza kitoko boye na souffra te nakendaka na mwa salon de beauté mpo basalanga mwa soin de visage pédicure manicure bato ebele basepela babote nanga koteka ya mbange mashoa nango ezala kitoko bon nde mpe nazalaka boye bote nanga na pibiango na bareseau sociaux lokola bafacebook whatsapp viber imo twitter messenger bote nanga ebimisela makambo jour mosusu na bavande na kati ya église se mwa uti poto kone se la mama aye na kati ya église se la mama azalaki so église esili omona apesi ngai bitabe bato nyonso na église babi frère dibal mwasi auti poto apesaki bitabe masanga abenga pembe na bidibal fongola miso mwasi auti poto bata poto bolingo na bango ezalaka bamwana bata poto bolingo na bango ezalaka bafleur babombo bashokola babitabe donc mwa mwasi na apesa bitabe boye seka lulaka yo naboti courage naleki na église merci pasteur ofinga nga frère dibanaka na mwasi te ta mwa mwasi auti poto se la mama alingaka ngai parce que bifo la mama alingaka na likamuni na bifo la mama se la mama apesa ngai bitabe chaque église resili c'est la maman ye passer à tourner il y a solo pesa frère diba bitabe abi oui pasteur na pesa frère diba bitabe bato bakaki l'église frère diba bakrakaka ata boga bomona mundo rodé bote basi biso ba sepela nango c'est le moment non pasteur na pesa frère diba bitabe nga mabete parce que ngai na poto papa na bisoaki na bakage ya ba bonobo ya ba makaku ya ba gori ta mona frère diba na rejo ba makaku na biso yo na pesa ki bitabe na panje église nazaka boka pamba te na be danser na ebo bina Bakinouma Bote Dibal touti komona ndenge osekisi biso na nga mo vraiment nazangi même siko ndenge osalaka elongi wana ekoma na ntina forme wana d'inconvénient nini ekomelaka okapasité osala yango na ndenge nini ozwa mpe idée wana wapi bon idée eza kaka eyanga mesko eza donc na mutu mo docteur na ponga za me docteur ngai olandela ngai alandela ngati malandela famille so mobimba na pesi mbote pa ya mama ni tata aza tata mo sa biso mbali na za docteur yimta landela famille ayebisa ngai bino ngai na sala so na jouer mo so sali se mo se ni no sala so na sali bongo il faut na sala so après un mois ah bon abina na tika un mois na kati so ité na obela un jour par exemple on y a ça bois tant c'est au moins musicien ne bina ngai on est aboué misi ça siko ezobima na nzoto donc soki osali pansi obeba atani afongola monoko ya mo donc awa
mais donc na mutu mo wesu na continuer ko tourner ka trop un jour na ko bela siko nde oza pe na succès eza temps na o vraiment biso de la vérité eza pe na temps na ozo régner so ozwi lelo temps ya ba tourner chaque jour obano kende te o ba tielo pe moi paquet moko boy atako to paquet malonga tina ko vanda te sangi na tourner musala na linga o makasi na sala na mais ça ka ki na sala appel même si na batala ngai bat balinga ngai na sa artiste tant moni artiste moi c'est le mot boy a section mon qui appuie ça comme il alinga oling donc asa elo mo boy o sepila nango okosuka wa mtema te kota contact na artiste bo sola neti boy batu bafana bat balinga ngai bako edenga poani kinga poani ni aboy docteur na bisanga ngai fana la ni la traitement trop suna mambongo boy ko edanga la traitement et puis fana na mutu mo ko sanga ba lete ba blo ebele ba blo ke ebele ba mebele bablo ebele donc esengaka France a toujours na mbongo mais nayebi ke nzambe asunga nga na lelelaka na bato batala bato po bato batala biso na ndako nayebi valeur na bon po bango neti donc terme oyo eza nde tolobaka mais nzambe moto asala po tozala mais bango nde baza pont oyo nzambe atiaka po biso tozala bien donc na pont wana sikoyo na mutu mona kolela lelo lobi so nzambe alobi te esamba te ya omoi nga lelaka pa nzambe ndakitisa mawa na ye na bato wana nyonso nazwa réussite nazwa retour nango ya mosala na asala parce que ya lobi oyo ozolonda nde obuka na posa mpe nalia na mosala na ngao yango bayelela nzambe asali retour mpa na bango bayedenga mameke bien mais nayebi ke eleka bien mais nde nakosi sina kuma bapapa ba age ba 50 ans nazwanga retour ya maladi nayeba yango donc miso soki ezalaka un jour nakomi papa bato balobaka aloba ma masolo donc ngai dibali nakozwaka retour ya frappe ya maladi ya makasi na nde najwaka papa ye malobaka ngo alobaka nakoya na scène bato bangoma bakanti donc nga mpe miso nalobi bokanga émission dibali nakozwaka retour un jour eza prendre etikala bela nazwaka retour ya maladi un jour na nde najwaka bongo natouchaka cerveau donc naza motu mamu nasalaka donc ça siko moi mosusu tochange no technique ya ejoueli esimba te bon tochange na technique soko oza na bebi ya obanda mais bien ilongi koti da makasi bato to bayebi da bongo so ameko change na bali ko change atani aloba bwe poka yo mutosenga une émission atani émission pe na sala bwete so ni na aloba bwe so na komosa ngoti na scène na so siko ki dibala na kubomi yango jone fo jone ki dibala na miza makambo yo ndesa po bato bayeba bato balinga ngai ngaza ntina te bato balula ngoza boga to ni rien mais mbala mabeza te mbala mabeza te ça maman donc ça va maman ka que tout est dans na mutu na yo c'est ça donc c'est ça. Ok, merci Dibal. Donc comment que vraiment vers la fin émission na biso babi bo zapete kaka na les amis TV obeti les amis TV nde okozo ba émission ya boye vraiment Dibal bosenga ki béni awaza béni awuti ko sabino ki Dibal na ye vraiment bo zapete bo s'abonner ebele vraiment en Aveta Air France Patrick Timi grand joueur na Kacha France donc bo s'abonner ebele ba mama wa moko marakuja pesa wana talakaka ba ito sele mno musala vraiment jusque là tu solo le plus ba moko biso yo bonganya za wana pe pona caméra bilili ti bomuna boy grâce à Dimitri Bonganya la formule gagnant donc il vraiment aza formule gagnant donc partout à gagner kaka vraiment asa msane kitoko Dibal comment que vers la fin émission na biso okola kato okolobela ba fan na yo nino ba mesana kolanda yo obombeli bango nini ya sika et puis numéro de téléphone na ba dédicace na yo na ba o basalaka yo ozala kaka ndingo chikolo. Ouais, merci na ba ma fan na tout bota na bandako Dibal na bino yo na senga binelo moko mona place au commenter que Dibal la ti bien terre Dibal lobby bien terre yo ko loba bon point ndi bo finga biso na commentaire na place wana nyonso nga mona sengi na pesa numéro na téléphone boko melanga ngo po ndi botsa na commentaire biso na free to kota na biso YouTube te na mona na commentaire wana te kina mpepe njo na commentaire za poani vraiment quand bo sala ne biso ba artiste pour tout changer façon etamboli mais yo ce que je tiens na commentaire nga na mona ngote na numéro téléphone na pesa na ba réseaux sociaux
okomeli ngai ke dibali osaki mabe olataki mabe olobaki mabe olikambo osali mabe te dibali na pour ça elo likambo boye bokomeli ngango esalanga bien. Donc elo po linga te dibali ezala pa dibali yebisa dibali nazana bato misusu mpe balinga style wana te bakomelanga ti lelo bozala wana mpe exemple na ana vete Air France obike esere na ngana abenganga na peine normale oyo bata poto bakokobenga te 30 minutes po yebisa nga ke dibali kojouer kobebisaka elongi te jouer normal oza boga oza mobali kitoko omérite mpe vie ndenge ozojouer bongo ozokache makambo ebele okimisa makambo ebele na liboso na yo obike mera na yebisaka makambo ebele nakoma ntina mpe na luka na changer mais bato bayebisanga binanga te oza artiste eza te ka soki ozopesa makambo fo moto nyonso asepela yango moto mosusu akoboya yango donc c'est ça donc napesi exemple air na vete Air France donc bozala kwa ye bokomela ngai donc et ça bien naza mpe mutu nabetaka mabaku na parole ya mosusu liloba mo nalobi esepelisi yo totala ndako koyinanga te ya mosusu natangi komo artiste oyo osepelaka nalobi na ye na façon moko boye okasi oka nakitisi ye me nakitisi ye te limbisanga me nalobi kaka vérité nayebi ke na vie mutu nyonso azala na mposa azala mutu pembeni alobaka vérité sokutani na bato kwa badibali balobaka vérité faut profiter nango ke na artiste po liba aloba vérité te fona sa connaissance na artiste ya libali mpo alobaka vérité mpo ngai na vivaka na vérité etikaka vérité nakosi lisolo te ata bave wana nyonso bango te so yayi bona émission beti lisolo ata la liso biso bengi solo bani te nazoki liba na nani mama ebele kuti misu nalobi te me naloba ngo ya na ya lisi bo basamba kima misha kote na geto kanto bunda na ye poka na longa mouvement do bakote na ma kifiti kota makasi wana naloba ngo clair mais entre là dans nos artistes ya bino dibali boko melanga na za posa ngo avant pe seulement téléphone non dédicacé non na bato balinganga makasi na banano Missy Nzita de London. Moi, dans Londres propre, na pesi mbote pa soza, na pesi mbote pa Ritz Panzu, na pesi mbote pa Nomi na Belgique, na pesi mbote pa Boyka, masanga Boyka, Estemai, na kati ya États-Unis. Artiste wanga na pesi mbote pa na lela fort, na pesi mbote pa famille Tata Mobimba. Ser nanga Priska Tata na pesi mbote biso famille en pote bela black tiens na pesi mbote pas moi na pote sika ba nouveau poto ba poto sika ba ndeko na ba tante na ngai c'est na Chili saoudien Chili na pesi mbote peso zali c'est na Chili moi ça pembe na pesi mbote pas Priscille auto ke poto kamite nani DJ Pongongolo tata aussi na pesi mbote ba ke poto sika pesi mbote pas tante na to sola même fois tante na madame ya Mundele Mathilde na pesi mbote pesa zat Mathilde ngabuka na pesi mbote na pesi tanti Bert na pesi famille mbote na pesi tendresse mawila na pesi mbote ya ngai moko na pesi mbote donc vous avez belé venant Richard Black Boy na pesi mbote pesa za Guaduma sommet plus 10 na pesi mbote zodi tsunami papa na Randel na Dalès na pesi mbote lisusu na venant Didier Douma na pesi mbote donc vous avez belé na on a bossé mon pesa mbote yeba diba la linga bino ka makasi au moins les émissions na ko ngata mobi matin pesa ra émission mais ça c'est émission place mususu ba na pesa te na pesa ba ko na mais na linga bino nyoso fort plus de 143 ya wuli musheni code ya mboka ya wuli musheni alinganga makasi bazami balé ba grand oya mboka o pe bazaki so ba bibisa ki bon na kota likama bibali veut changer izala wuli musheni code ya mboka ba Diego musique a full atala te na pesa mbote ve na Diego musique a full atala te wa yebi Diego musique a full atala te tali mission yebisa Diego musique bibala obwaka yo na pesa mo téléphone ve na komela ngato sola na yebi olinga ngai batala nga Champs-Élysées ba nyonso la kono na Paris Diego musique alobi abi mwana oyo to mona biso ba pululu to mona biso ba sala ba kwa kisa ko baby se me pecho za musique Diego musique merci maloboloba e komela ngai numéro na téléphone plus 243 ya wulu musheni 89 85 78 530 83 89 85 78 530. Merci Marouja. Ok, merci Béni Dibal. Merci vraiment Bolanda qui Dibal ndenge aseki sibiso vraiment ngamuneza panzi ça on a pas dit vraiment. Merci à toi mon boss Papi Mokoto depuis France, président Matungi. Merci à toi Piro Malanda Mokonja ba théoriste na Katia Bruxelles. Merci à toi Dimitri Bongania pour na bilili Dimitri Bongania la formule gagnant vraiment zala yo ba gros bisous na yo parce que musala kitoko fozo ba bisous. Merci à
à toi aussi. Floribert Kalomboka Songo na France, sur la Ricardo Joa, Olivier Makambo na Katia Portugal, précisément na Setúbal, Baye Bate Vediso Baebi Mobulu, Touré Mamadou na Italie, Baro Bisou, Balobi na Matou de Vendôme na Londres, et puis Prince Mayo Bofredi, Patrick Retim, grand joueur, Anna Veta Air France, merci pour notre colis, et merci à toi Liliane Maman na Mathéo na Katia Wezembek, gros bisous dans notre famille Mobimba, pourquoi pas à Roussel Lukula, ma princesse, ma fille, hein, ma fille chérie, donc na Chrysolique Bongania, bébé na nga bozalabino, gros bisous de tokutani mbalasima pour na news musu, bye, à la prochaine. Makambo ya boto muna ngoka na meeting ya president. Makambo ya boto muna ngoka na meeting ya ministre. Makambo ya boto muna ngoka na meeting ya député. Mais boto la skoye komelinga. Wapi na les amis. Deux micros à la fois. Ni par ailleurs kaka awa na les amis TV. Batu nyosho oyo bolinga kama solo ya kitoko. Batu nyosho bolinga ka boyeba makambo ile kaka na kati ya mboka. Batu nyosho oyo bolinga ka boyoka ba comédie ya solo, ba divertissement ya solo. Batu nyosho oyo koseka sila bino. Batu nyosho ba mbuma ya koseka et comment kolo. Balobi nil par ailleurs kaka on a les amis TV. Les amis TV nde makambo. Les amis TV nde makambo. Boluka nga kunate. Boluka nga pe mupanjo te. Boluka nga pe likolo te. Ni kutunase. Parce que na famille na kati ya les amis TV. Balobi bino nyoso bo s'abonner. Ko s'abonner ça ngo ya ofele. So ko beti kaka les amis TV. Tanga ko bimisa yo na les amis, ba image les amis, o bwaki kaka mise yo mupanzi. Okomona esika moko ba komana rouge s'abonner. Et ça ngo ya ofele. Ozwi kaka musapi na yo. Musapi yo sela ka makambo epele wana. Musapi yo ko tsona lisu pela ko longola bipoti. Musapi yo oyebaka na ko seli kambo yo yebeli. Ofinika na rouge wana tui. Eko bimisela yo ngonga. Soko za muta catholique, okoyeba ko bosa na ngonga te. Soko za muta mission, okoyeba ko bosa na ngonga te. Eko bisa ngonga moko wana, ofini juste ngonga wala. C'est-à-dire ko bila yo ok c'est que okomi et na les amis. Wana ko banda ko profiter na ba produit nyonso o les amis TV. Yokinga abonne-toi et nous serons s'abonner et nous abonnerons. Ceux qui s'abonnent, n'a pas single pas Nzambe. À s'abonner peut venir na beaucoup de bokonji ya lola. Mais ceux qui s'abonnent te Nzambe, n'a single yo. Ato ko tele lola. 10 jours ya lifelo. Oyoka moto nenge tumbaka. Moto shuka tumbene de boko. Oyoka nenge shwaka. Shuka tumba yo na kati, nchoto mubimba. Oyoka soma nyonso na po o s'abonner ki te na kati les amis TV. Nil par ailleurs ici, les amis TV. I love you. Les amis TV, I love you. Papi Mokoto, good morning my friend. I choose is Shen Kitokolilo. I choose Shen Kutorio. I love you. I love you, papi. I love you, Mokoto. I love you, papi. Les amis TV. Bon s'abonner.